Ndeka bayebisi bino kombo na nga Rango, navandi na mboka malili, naumeli mingi ya. Na expliquer bino mwa ndambo ndenge bokanisaka poto ezalaka. Mingi mingi bandeko na biso na kati Afrique bakanisaka moto soki aye na poto, mbala moko mbula ba diamant ekoma obetele na motu, ou bien abala kaka mwasi mondele nde nazobetela bino lisolo. Yo nde moto baotoni ata sikoyo. Yango nayoki makelele shwa shwa queen. Mais okatisi mpo wana nini? Mponaki oluka mai, petit. Yango tokufela. Ah, boza kufela nini? Mai ekomi mpasi na mboka oyo. Ozalaka te, nauti mosika, Njili, Kimbaseke, Maluku, nyonso wana mpona kotoka mai. Kanga monoko no. Olingo bare ngai. Naloba no, kanga monoko no, oyoka te. Kinshasa mobimba bato bazokufa likolo ya mai. Mai ezokatana, ezozonga, courant ezokatana, ezozonga. Bamama biso boyoka etimbolaka bamabulu mpona oke etoka mai. Yo ozobwaka mai ebele boye na mabele, oza complice mpona bacongolais. Ngai te. Ebongo sikoyo mai ebimi ebele, auti nango wapi? Oui, bamai, namemeli bino bamai ya sika, naza ndolisi. Nayaka na poto mbala liboso en tant que ngulu ya soki Dianzenza na 1967. Nayawa mpona kozongisa rumba na niveau, donc nzembo ndeti ya nga nayemba ngo Congo lelele, bino bokomisa ngo Congo lelele, Congo lelele. Yo vraiment emona bauta tu botonga place outi. Lakisa nano bato baboma mboka, bolingi boyeba bango oyo po baosala eloko te. Tozwi sikoyo décision, tokotinda bino eloko te tant que bokontinue kosala babêtises na bambongo tokotindela bino. Bakiselanga verre moko. Bamboka misusu ekomoseka biso mpo na ndombolo, toza champion du monde, hein. Ndombolo ye ndombola ndombolo. Merci Shora Mpemba. Bolingi boyeba kombo na nga? Kombo na nga ezali ya Rango. Omoni trafic d'influence, bibangabanga bato. Bomoni nde nalesi bango frappe. Bato baosala bino injustice, bovai na bino kaka masolo ya ndule na monoko. Na mikili kuna bazobeta masolo ya batechnologie ya sika, bino kaka masolo ya kobwakela bato bambasu na bamangundu wa. Nazomituna so boomona to boomona te ke bamatière première oyo baosala biloko na bango ezowuta awa na mboka na bino. Alobi ya solo, eza ya solo. Bon, so eza ya solo, sikoyo explique biso sikoyo balare wana banango baliaka. Excusez nga, Rambo. Keba petit na kotobolo bambuma miso obimisi neti maka elibata bato. Nalingi osala eloko te, nango signé autographe. Oh, petit, yo malembe. Monsieur Rango, na vraiment besoin ya sola na yo, eza vraiment très important. Eza munduka solo. Oh, eza munduka solo te, napesa yango mpo tiango na liso. Eh, petit, yo omeka kaka, keba. Monsieur Rango, nayaki na posa tosola likambo moko boye. Oh, problème ya te, voilà. Mais monsieur Rango, nazoyebisa yo ti. Ngulungulu boye, faut zwa rendez-vous, likambo nini? Nazwa rendez-vous. Bon petit, zonga mos Palestine, kenda mos tanga mos le corbeau et le renard. Le corbeau na nani? Monsieur Rango, nazoyeba pe te soki oza sentinelle to mbila, ozolatela pe bachapeau ya minene, okanisa banzungu ya bamama bateka ya nguba. Naza na eloko moko ya koyebisa yo mwana, fungula matoi. Bato oyo baza na posa ata moke ya koyoka bavérité, okoboma bango. Baza na posa oyebisa bango ke makambo eza tintoka. Mai eza problème to baza na posa babina, balangwa, basepela lobi babandela lisusu. Okoki kobengisa même bamusicien babinela bango ya ufeli, ngai na kofuta yo mbongo. Mpona baoyo bamelaka masanga te, bapasteur baza wana, baza koyebisa bango ke Yesu akosala, akoya kosalela bango. Mokeji oyo eza ndeti jeu d'échec, moto na moto aza na place na ye. Mpo na yo, namoni nalingi okóma mokengeli, zwa mosala na yo ebandi. Bato mosusu batiaki te bakenda kosala yango te, lelo mai eza kobima. Nzambe azwa lokumu. Tokomi sikoyo na ngonga ya développement. Batiaki temba na nga, lelo ekokisami. Botoka bamai na malemba, bozwa bozonga na bandaka. En tout cas nga mokolo na oke poto, en tout cas na ozonga su te. Ta yo moko, ta biloko tolia. Na comprenaka te po ani bato balobaka ke mboka na biso eza pays riche. Toa riche ko, toa na coltan, diamant, manganèse, mayonnaise yango ya yo ti. Oyebi ku couleur ya mayonnaise yango, soki manganèse yango. Babiloko yango place ekendaka kutu. Ebongo batiombo bobengelaka basalaka na coltan wana aza koloba. 80% ya coltan wana eutaka na mboka na biso. Balaka wana, nani aliaka yango? Baboko wana eza na bato yango baliaka biso te. Bambongo makila wana bapesa eloko aliaka. Napesa mpe. Non merci, yo moto outi na mboka mopanya, loba nano bamabanga tano na biso ke na. Aloba nani? Explique biso nano, yo omona yango kuna. Explique biso na poto yango bozela nini? Bozolinga boyeba ndenge bato bavivaka kuna wani? Bozolinga boyeba ndenge bavivaka na mboka ya bato? Mondele atonga mboka na ye bien, bamétro, batechnologie ya mystique, bakara ya danger, mosuku otambola na courant. Bozotya ha wana eza mboka ya bato. Ebongo biso, likunia, koliaka bato naki motema mabe. Finga mama muno. Pakala ve finga mama munu. Nyango oyembako. Bapeza mokengeli nzungu. Kizengi wana komyande. Yo yo fani nya biso biso fana manya. Finga mama munu e. Pake fingaka baba bakala ve o. Finga mama munwe. Ozoka vrai ndule. L'amour ozola tidina. Oh na bashande. Yemba ko affaire ni batimbela biso. Quelque part eza biso moko. Bino moko bozomitia na kaka so bozoyeba te. Mpo na kobima solution eza na maboko na bino moko, biso te. Oyoki ndenge alobi makambo ya solo, eza foti na biso. Eza ndenge nini? Abendi baplan ake na ye. Azwi mpo biso moko topesi ye permission. Mboka no eza monene. Eza na ba richesse tellement ebele ke bato bazolinga te ebonga. Ah, nalandi. Petit, yaka, yaka toyebisa yango bato mosusu. Babiloko biso moto kosala ngo te. Kosala ngo na makasi ya kwango bien na biteko te. Oza yebisa bango ke tout va bien, eloko ya kobanga eza te. Donc bayiba biso ba plan sur la tête de ma mère, vas-y, laisse tomber. Naza na eloko moko ya koyebisa yo mwana, fungola bato. Bato oyo baza na posa ata moke ya koyoka ba verite, okoboma bango. Bandeko na nga ba Congolais, na sur boyoki, tokomi na 21e siècle quelque, faut tovivre ndeti bato. Ntango bino bozoswana, bozopotana, bozobosana eloko ya motuya, bozoyina na pamba. Banzoko mibale soko bazobunda na kati ya zamba, banzeta mike moto ezokaka, bino bozoswana. Bana oyo bakotonga mboka na bino ya lobi, bazozanga bamai, bazozanga biloko ya ai, ai, ai. Naobandela ingeta. Ngai na ye yawa naye kopesa sango nakonzemba awa nalolaka ya nzelu nayoki sango balobi ofingi ngai ye toweli nini tata lobi tozalaki na sekele olingi obebisa lelo bayoka nyonso oyo tosalaki ye naboyi nde sonie. Nakosenga na Nzambe ya solo ayokela ngai ye.